sola kongisi yemwane mwada velela tufukamane muvutule fukade matondo kwa veno vatatu panlongu unankeba inaru tukebelenge kuri amimba tumwesenenge kia tuizilingi munzo ya nzambi nzo ya vauka uwelongi na kutokwa bitu pasi twalunda twasatila vyompe zulu ikunda kyeno toto intsikula mavi peto katone kulusonga kumena munza peno lutumene zaba mena munza tala zimvita tala lufwa tala malala malema mpe makotele munza ya mvimba peno isadisi mra ntangwa mpasi luiza latusadisa panza la afrika panza la Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Panza la mama, panza la mbota za libundu. Mingui kizi, yeminde mbikui kila. Panza la kwa nkangu kutanga mu Yerusalemi. Yenkangu vaikanga mu Yerusalemi. Vitukuize la mu Yerusalemi, pente mnele ya zaya. Tala mana malombo la mulumu kia unu. Kuna este mpasi zinakona munsi ya benu kibeli ipokulu FDC ikuku kwa kulumu kina ntumwa kwa zungwa tune na kwa mintana kansi betu tutididi kwa ngewa nzambi yetu kutunuani na mpasi kwa mintana metu na vengu kwa benda kwa nda batu yambula betu kwa sale sala tovaika kungande landa program zisidi kunima vitetu salama nima kengisa sumbole onzo za kalepi unazola kwangese ye mwane mwanda velela amen nakumbu ya tata mwana pe tata mwini musanta tolanga kima tena viso ya te viso abandela kina banzembo abayuda kena mipeko ikanda na ye ya suka toyuki tobongi tobonga mpe tosalela yango na bamessage nyonso oyo ewuti koleka toyambi motindami ya bakonzi ya leta yempe azali mokonzi maloba na ye asengi na biso bakimbangista to biso bajene totala likambo ya est ya sore za na nzela mabonde lide ekolongi sabiso tambwana tochango na programu makasi pesi biso bakonsei ya malamu mesaje ya kitoko akumisi ndenge tundimi kosala misala biso baijari tolo na peto bokola tambwana etikali na biso biso mpe tokotika bango te tokosunga makasi po ete bango nde bazali kotambolisa biso tosaleta na biso bajene na makambo na biso oyo tolobelaka ntango nyonso totiki bandako totiki baville totiki bamboka toye na Yerusalemi eza na ntina toye kozwa nde likambo ya motuya oyo ezali ete bible ye moko alobi yango lingaka Yerusalemi tozali fiere mingi kozala na Yerusalemi na bukana mwa nzambe elobami makambo ebele kanzambe azalaki selem kolo yesu alobi Yerusalemi ya sika oyo ebengami mboka nkamba ntango tuza na Yerusalemi makambo na biso ezali kotala Yerusalemi de solution kuna na bayuda oyo azwami probleme ata aza na ndako na ye
eza na chambre eza na libanda eza la wapi tangu ya kolela na mabondeli elongi na ye etali na Yerusalemi biso mpe lokola esurku soki oni atiawa na Yerusalemi. Tala esengo nde yango ango nyonso oyo bapesi biso tokende kosalela yango tobengami bajeune oyo tomonanaka le 4 août papati nalobi meme na 21 c'est vrai papa mikala na 12 ans abani mosala ya tata nzambe kokangama na bango bango bamama mikala na lowa presque na baville nyonso kisangani to wapi bapanzaka bango ezalaki bowumbu na likambo ya tata nzambe ndenge moko joseph batekaka ye bowumbu na likambo ya tata nzambe awa na biso soki moto apesi yo loso neti na biso wana apesi ngombe to bandivu to wapi bantan mpe bayombe balingi loso wi me bakote mosusu soki opesi ye loso ya kobengango desert bamama mikala ntango bakangami bato oyo bakutaka kote mpa boye kuna ezalaki mwasi te mobali te misala nyonso kuna baloni bamaniok balakisi ndenge tosalela tolelaka awa bafufu bakwanga nakendaki na kindu na kala ezalaka mboka ya baloso makemba me lelo soki otali fufu na kwanga eza korene kwanga ekuna mwaye te mpona nini bowumbu mpe balakisi ndenge ya kolona kena kisangani ndenge moko kwanga ezali fufu ezali biloko nyonso ezali mpona nini oyo bakendaki na bawutaki awa bake kolakisa oyo bato na mokili nde bango mboka na bango baliaka ntango olakisi likambo mosusu ebe bato wana mpe basepeli bakomi kolia nzambe nde alingi bongo awa mpe tomesani na loso kokwanga eza susu mingi te fufu mpe ezali nanu mingi te ekomi kaka oyo emonani eliami mpona nini nzambe alingi bongo toliaka nyonso mpona bongo biso bajeune totelemela likambo tozongisa ngo ndenge ezalaka liboso bapapa bacentre oyo bafungolaki tozongisa tobanda kolona mpe kobongola biloko ekokomela biso bakompani ya minene minene oyo ezali ke biso moko bato kokende ntsintsani ekozala lisusu te ntsintsani ezali mpona kobandela misala misala mpe emonani tala tempele oyo toza na kati ya ndako ya nzambe etongami na mbongo na biso ya tomate ya matungulu ya bakwaka ya fufu biloko nyonso totekaka to bamama batekisaka yango etongi tempelo tsintsani soki tosisi awa tokende wapi tokende kosala tsintsani mpona nini mpona kotongia Yerusalemi kasi
muna zola kwangisi yemwane mwada velela tufuka mane mufutule kukade matondo kwa beno batatu panlongu unakeba inarutukebelenge kudia mimba tumwese nengekia tuizidiki mundo ya nzambi mundo ya vauka uwelo vila kutoko bitu pasitwa lunda tuasadila vyumpe zuru ikunda kienu toto inzikula maru peto katune kulusonga kumena munza peno lutumene zaba mena munza tala zimvita tala lufwa tala malala malema mpe makotele munza ya mbiba peno isadisi mnantangwa mpasi luiza latusadisa banzela Afrika Banzela Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Banzela Mama, Banzela Mbota za Dibundu. Mingui Kizi, Yeminde Mbikui Kila. Banzela Kwankangu Kotangamu Yerusalemi. Yenkangu Vaikangamu Yerusalemi. Vitukuize langamu Yerusalemi, Bento Mnede Azaya. Tala Mana Malombo Lomulumu Kiaonu. Una este mpasi na kuna. Unzi ya benu kibeli, ipo kuluhu RTC. Ikuku kwa kulu mkina nitumua. Kwa zungwa tuni na kwa mintana. Kanzi, betu tutididi kwa nge wa nzambi. Kutunua nina pasi kwa mintana, metu na vengu kwa benda kwa nda. Batu ya mula, betu tuwa sale sala. Tovaika kungande landa programu zisidi kunima. Vitendu salama nima kengisa sumbole onzo vya kalepi. Muna zola kwangese ye mwane mwanda venena. Amen. Nakumbu ya tata mwana pe tata mwili musanta. Tolanda kima tena viso. Ya te viso abanjala kina banzembo abayuda. Kena nipeko. Mikanda na ye ya suka. Toyuki tobongi. Tobonga peto saye la yango. Na ba message nyonso. Oyo ewuti koleka. Toyambi motinda miya bakonzi ya leta. Yembe azali mokonzi. Maloba na ye asengi na biso ba kimbangista. To biso ba jen. Totala likambo ya est. Ya sore za nanzela. Mabonde lide ekolongi sabiso. Kambuana tuchango na programu makasi. Pesipisu wa konseye ya malamu, mesaj ya kitoko. Akumi sindenge tundimi kusala misala. Pisu wa ijari. Tolo na pito bokola. Kambuana etikani na biso. Bisope toko tika bangote, toko sunga makasi. Pwete bangode, bazali kotambo tisa biso, tosa leta. Na biso baje na makamu na biso yu tolo vila katangu nyosu. Totiki ba ndaku, totiki ba vila, totiki ba mboka. Tuye na Yerusalemi ezana ntina. Tuye kuzwande likambo ya mutuya. Kwe zaliete, Biblia ye moga lobyangu. Lingaka Yerusalemi. Tuzali fier mingi kuzana Yerusalemi. Na mukana mwazambe, mailobami makambo ebele. Kanzambe azalaki selem. Kolo Yesu alobi Yerusalemi ya sika. Oye benga mimboka nkamba. Tangu tuza na Yerusalemi makamu na biso ezali kotala Yerusalemi de solution. Kuna na bayuda huyu azwami problema ataza na ndafu na ye
ezala na chambre ezala libanda ezala wapi ntango ya kolela na mabondeli elongi na ye etali na Yerusalemi biso mpe lokola esurku soki oni atia wana Yerusalemi tala esengo nde yango nyonso oyo bapesi biso tokende kosalela yango tobengami bajeune oyo tomonanaka le 4 août papati nalobi meme na 21 c'est vrai papa mikala na 12 ans abane mosala ya tata nzambe kokanga mana bango bango bamama mikala na lowa presque na bavile nyonso kisangani to wapi bapanzaka bango ezalaki bowumbu na likambo ya tata nzambe ndenge moko joseph batekaka ye bowumbu na likambo ya tata nzambe awa na biso soki moto apesi yo loso neti na biso wana pesi ngombe to bandivu to wapi bantano mpe bayombe balingi loso wi me bakote mosusu oki opesi ye loso ya kobengango desert bamama mikala ntango bakangami bato oyo bakutaka kote mpa boye kuna ezalaki mwasi te mobali te misala nyonso kuna baloni bamaniok balakisi ndenge tolelaka awa bafufu bakwanga nakendaki na kindu na kala ezalaka mboka ya baloso makemba me lelo soki otali fufu na kwanga eza korene kwanga ekuna mwaye te mpona nini bowumbu mpe balakisi ndenge ya kolona kena kisangani ndenge moko kwanga ezali fufu ezali biloko nyonso ezali mpona nini oyo bakendaki na bawutaki awa bake kolakisa oyo bato na mokili nde bango mboka na bango baliaka ntango olakisi likambo mosusu ebe bato wana mpe basepeli bakomi kolia nzambe nde alingi bongo awa mpe tomesani na loso po kwanga eza susu mingi te fufu mpe ezali nanu mingi te ekomi kaka oyo emonani eliami mpona nini nzambe alingi bongo toliaka nyonso mpona bongo biso bajeune totelemela likambo tozongisa ngo ndenge ezalaka liboso bapapa bacentre oyo bafungolaki tozongisa tobanda kolona mpe kobokola biloko ekokomela biso bakompani ya minene minene oyo ezali ke biso moko bato kokende ntsintsani ekozala lisusu te ntsintsani ezali mpona kobandela misala misala mpe emonani tala tempelo oyo toza na kati ya ndako ya nzambe etongami na mbongo na biso ya tomate ya matungulu ya bakwaka ya fufu biloko nyonso totekaka to bamama batekisaka yango etongi tempelo tsintsani soki tosisi awa tokende wapi tokende kosala tsintsani mpona nini mpona kotongi ya Yerusalemi kasi eza na temps ntango moko ekoya tsintsani ekosila tokosala ndenge nini toyebi ndenge tokosala mokonzi aleki awa alobi likambo ya kulumbimi mpona nini kulumbimi tokosana tozwaki etumbu nzambe azongisela biso biloko wana nyonso lelo totangi kere salino eloko te baye kokotela biso
Natangwa tukusenga na nani na tatanzambe. Isa wakula nzembo na yuka kanadiri. Jeteki meza na kikongo. Nzembo wana tutangu na yuka kayambu. Pesa kama wa mingi. Kuna nini? Kuna uwe wazo kukunisa biso tuzali meme kule. Kule mususu ezalite. Bango baza batu mwindo. Biso pe tuzali batu mwindo. Biso na biso tuzali kosala na mabe. Wipae mususu bazali kubeta maboko. Alo. Tuzako lukande kanda ya tatanza mbe. Kanda wanatangu iko ya. Eyeba kamutute. Kasi biso to bonde la kwete. Zambe asilikate. Oyo mazali kumona na ezali kosala basi. Na hivi tesuki jetiki ayibi nzembo yangu. Baye mbela biso nano. Suki zana kikongo, suki na Lingala. Baba, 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 Ba